Bana Congo to telema tolobela mboka Ole to suwa bimisa. Merci Nabino Nyonso Bozali et Belé Makas dans le monde pour nous Hollande to suwa Paul. Merci na ba abonné bazo bakisama malembe na 4 coins ya monde na Kinshasa, na Congo Brazzaville, na Kasumbalesa, na Bunya, na Bulape, mboka ya na Bulape na Mweka, mboka ya Boshab. Merci beaucoup Nandé Boza de s'abonner du jour au jour, c'est une bonne chose. De l'autre soit Paul Tozo le pourquoi pour Nanini Joseph Kabila na Félix Antoine Tshisekedi ba bengani ba membre muso bazana kati kamona ba coalition ba bengani ba pourquoi entre autres Jean-Marc Kaboun à la porte. Pourquoi? Tozo nga suli solo ya mwana mboka Ngoy Kasanji. Ba bimisie libanda na ndako ba Mokia. Est-ce que ça y a Mokia ou Mokia? C'est un peu bizarre. C'est là. Mais bande qu'on a bisu à ngamo ya droite na ngaya wa babi ils allaient acharnement politique mais nous en besoin na katiwana. Moi Ngoy Kasanji fingi première dame. C'est normal. Ndeko boni. Ce s'est présenté, bande obaye ba so za mutu ya Palu, to mutu ya CCE ya Mende, ça la bien. Merci Ndeko Paul pour la maroba. Na ko se présenter na kombo ya Monsieur Jean-Robert Mupunga. Nazali président provincial ya Ligue des jeunes à PPRD Moamba. Na zaine sengo mingi na invitation na yonde ko benga pour participer lelo na émission. Merci. Donc mutu PPRD. Ya bombité hein. Il est déjà boyedié. Bon message est déjà na YouTube oh yazali maître Bazé Pembe allié à Kashi. Il y a des pestes toi Kashi. Merci d'abord na invitation de Paul. Merci pe na ndeko na ngai po azali na droite na yo. Merci pe mingi na bandeko ba kolanda biso nga nazali moko ya bakambi ya lingomba ba bengi dynamique le changement c'est maintenant. Structure o ezali ko accompagner na ba valeur au président de la République azali ko sala. Ato balingaka mingi ebele ko tia biso na connotation que tous approche à IDPS parce que président a outi na ba entraille na makolo ya IDPS tokoki koboya yango te. Maître Pembe. Pour nini ba longoli ba tumuso ba Shadari ba Jean-Marc Kaboun ba longwe na eloko wana zekia ba négociation na bango ya cash na FCC wana. Pourquoi ba longoli bango? Baza ba compétent y compris na Shadari kutu. Mais Shadari pas à la péter na maman na éviter comment on est en maman. Bandeko esengeli ba yoka et puis ba comprendre. Moto oyo azali na souci ya kotambwisa mboka. Oyo azali na société no Congo ekende liboso oyo pe akoyoka mbela ya ba Congolais. Oyo pe soki ayoki ete no mwa nungu ezali mwa bulu yeke ezali ayoka azwa ba mesure pona ete kimia ekota parce que alingi ete Congo ekende liboso. De yango mokonzi mboka sali amoni ke Shadari tango ba komona na Jean-Marc Kabound boye ya linde bitumba ba kolinga tango ba kotana na miso boye boyokani réalité ba obeta na makofi pe na ninga ba blague ya jeté mais amoni alobité wana nde kota mwisamboka te alobité étant chef de l'état na ba oyo ya kana ngai o nga na tindaki bango bino na longola bango na tia bato mosusu pona ete mboka ekende liboso pasi nga na amo ekimia et yango chef de l'état sali alongoli acheba mosusu bato wana o Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République atindi kuna que représenter cash ba ozala compétent. Oui nazali na confiance na bango mais nazali koloba ngai nazalaka transparent na maimga na sala kandeko dialelo et ala kaipa na ngate parce na la liberté d'expression et les ezali ko réjouir biso nyonso mais mabe na ngai yali na moninde na komona na kati wana okomona kaka ndenge ba internaute pe bazali koloba bato ya bikolo kaka moko c'est-à-dire kaka bandeko kasai asepeli na eloko wana te sengeli mélange pe sengeli pe ezala na kati mais okomona pa na bango balongoli kaka ndeko ya mesana na ye kotumba oya mesana ko paralyser oya mesana ko bebisa oyo kaka ndenge biso nyonso toyebi
amesana na ye ko paralyser mboka balongoli kaka ye me baoyo mosusu batiki bango mpe bato pase nga natikala onima Néhémie te Pour professeur. nazalaka na ye confiance ata moke te Ata ya Robert oza confiance na Robert wate. na Robert mpe nazalaka na ye confiance te mais nazalaka nde d'accord na mayele na ye Ya Robert wa. ya Robert. Très bien. Donc nakoki koyebisa ye ke nonga nazalaka na confiance na Néhémie te parce que Néhémie a toujours joué à l'hypocrisie. C'est-à-dire Néhémie azala correct te Néhémie ozala bokopere na ye boye ningo omonaka ya koloba neti sango mais wana ezali koloba moko d'aveuglement nde bafrançais balobaka yango ndenge atikala ondima mais Raymond Chibanda aza kuna Raymond Chibanda bango nde batikala neti mwa bapeti adia lelo ya Kabila tata mokolo bongo bango batikala nde bapeti adia lelo ya Kabila donc bandeko esengeli émergence ya jeune ba jeune esengeli ba travailler ba na impulsion mosusu ya sika. Très bien. Négocier. Kabila alongoli bato moke matikali atiki mosusu mpona nini? Merci ndeko Paul mpona motuna otuni ngai ya liboso na komeka kopesa réponse epa ndeko Bazin par rapport à badire na ye oyo auti koloba et il faut rectifier quand même biloko azoloba wana c'est pas des choses normales. Biloko nini azoloba? Biloko azoloba ke bandeko wana bazali bato ya dia lelo bazali bato oyo babinelaka président honoraire ndeko Joseph Kabila Kabangi. Soki tozali devant plateau tovandi tozosolola bamasolo ezali ya mboka, il faut quand même kotiaka sérieux na kati ya makambo ndeko Paul. Pourquoi nalobiki kotia sérieux na kati ya makambo wana mpona motuna na yo ndenge otuni nakanisi omona ke na ngambo na bango ya kashi balongoli bandeko misato Jean-Marc Kaboun, Augustin Kabuya, Vidi Echimanga. Vidi aza IDPS to INC. Azali allié à IDPS. To INC. Allié à IDPS. La conseiller spécial à chef de l'État. Oui. OK. Bandeko wana misato. Ndenge ndeko Bazin utai kolobaki bango nyonso bazali na ba originaire ya espace moko. Un espace linguistique moko. C'est-à-dire les grands Kassai. Bane batikali. Na compte akashi. Toyoki Peter Kazadi. Kitenge Yesu. Oui. Tete Kabwe. Bazui lisusu na ndeko musuna bosani ko. Mais bango nyonso grand Kassai. La majorité. Majorité, totalité. Na koyoka na komona ka ba kombo, na koyoka nepe. La majorité. Très bien. Togende. Maintenant, na ngambo na biso secrétaire permanent na biso de Emmanuel Ramazan Shadai Koseko Tché peut-être tendeng yo lobi oh mende bobenga gaye ko circuit filmer ba munanga te eza ba makisa kutu hyperkit ménage ni wana ko kangote te au ko kango tege ezo sala yesengo koloba bongo ndeko bazatika mukena mais yo tika ya sisa mumuna tika na sisa makanzi na ngai et généo parce que côté na bino mutu ya Shadari mukolo bongo hyperkit c'est bon grave ça mais ça parti na bango ya ndenge ya style na bango ezo sala bango esengo toke ndeko to bino bolinga kaka côté na bino bolobaka we ya bino biso pe côté na bango ba ko nager bino ne ba hyperkit maxolo ko nager na ndeko Paul ko beta ngo te po basi ba nager bango moko avenue de la justice ezo basi ba samuya déjà na kati ya c'est bon toke donc biso ndeko Emmanuel Ramazan Shadar aza mutu mayele bo mutu aza professeur oui azo mérité moi ba honneur belé na Congo mais pas ba Bazin là était même pas ba Bazin on a eu expliquer ndeko Bazin rapidement ndeko Emmanuel Ramazan pour pesa ka moi valeur moi parce que ndeko akendeki ensemble na ponomi na mona mboka Félix Tshisekedi Salike, il a vu TP sportivement accepté. C'est-à-dire c'est quelqu'un qui saute aux autres bêtes à l'isolo naïe. Il faut moi valeur mon bozana. Moi respect zalaka. Moi respect zalaka. Parce que boyebi qui a joué capé ma voix naïe. Pas conscient.
azalaki pe na kati ya makambo wana te. Lui c'est le patron ya parti politique. Il est le secrétaire permanent. Il semblerait qu'il y a un bon à campagne à tourner là. Non, non. On a des informations moko ka ba biloko na ba montage wana. Merci beaucoup. Oui, eza makambo na biso kati soki azora mbongo. Merci pour la précision. Oui, je vais vous passer information. Ndeko Shadar na kati ya masolo tan basali bloc pour na kosolola na ba ndeko ya cash. Ensemble pour la coalition FCC cash. Je crois bien que aux alliés Mopandia Sango, aux alliés journalistes universitaires et aux salariés d'investigation, tu es mieux informé par rapport même à Bissonné aux alliés pour nous dire que Ndeko Emmanuel Ramazan Shadar Azalaka avant Platen en Kata Masoloana. Parce que le PPRD, nous avons déjà des représentants Oyo Bazali Kuna na Kata FCC. À l'occurrence, moi Namboka, le professeur Némi Moulani, le professeur Inaku. Baza déjà des représentants na biso oyo bazana. Minoko za professeur? Oui. Bango na ifoke na bango ba secrétaire ba professeur. Ndeko baza kondi mango te menazo pesa yo. Ba créer ka professeur. Mais atangisa na université nini? Nani? Inemi atangisa na université. Mais yo nde ozali ona sa ignore que non so utana yikini lebita que non ni emi a passa ba makamoni nyoso na yikini. Atangisa na yikini. C'est bon. Kotangisa place nyonso ko évoluer par rapport au bon c'est ma cantine. Si ça là. Ça c'est bazin. Oui. Bazin dans ses affaires. Un peu na expliquer biloko ni tozolo ba. Mais maîtriser pour abano koto ka boy. Te a okot sanga te na sina comprendre déjà ba jeune ayo wana. Pona ko luko misanga libanda na so. A obima susute. Donc ndeko Emmanuel Ramazan azalaki avant planté parce que azali na des représentants na yi. C'est lui le patron du parti a représenté et pas autorité morale. Il y a FCC parce que quand les alliés PPRDT, là-bas c'est FCC. Bandeko IDPS, il faut batika d'abord et loko ba osalawana. Quand on dit coalition, oyo babengi quand les alliés cash et côté les alliés FCC. Et lingo le baté les alliés PPRD na IDPS. Mais les alliés les deux partis oyo, les alliés ba parti phare. Il y a des regroupements wana. Mais nanga muna bino sur de telle composition na bino wana bien Nemi PPRD. Minaku PPRD. Roubero aza PPRD. Zela na zoyati. Roubero. PPRD. Mais sur telle bien majorité c'est PPRD. Non mais majorité c'est PPRD. Non autant déjà D à PPRD de Kopol. Tout ça clair. Olobi professeur Nemi. Professeur Minaku. Autangi professeur nani Roubero. Roubero. Professeur Maître Zaidas Roubero. Aza PPRD. Avant la partie na yo bien azali muto RCD. RCD ezali parti na ezali. Na kombo to na ba député bana. Ndeko Remo Chibanda. Professeur. Oui, Ndeko Remo Chibanda na tangeli yo professeur te na lobi Ndeko Remo Chibanda. Chibanda za na. Tika ko embrouiller ngai azali na parti na ye. Azali na parti politique na. Ezali. O zakara bima député. Oui, yango wana. Donc Ndeko Paul ozana information yo so na lobaki bien. Te na zo tuna ne ba précision. Ba précision nde. Pour dire que noté déjà dans le bon qui non PPRD bazami balé Roubero na Chibanda bazaba parti mususu mais déjà bazami PPRD déjà majoritaire c'est bon déjà majoritaire non to kabolisi 4 biso to jude parce que biso to dali premier parti o izali kuna na coalition na biso kuna na c'est bon comme IDPS mais na IDPS kuna tozomona ke nyonso bazaka bango na bango nyonso zaka IDPS mutumo batangi wana nyonso eza IDPS c'est bon OK maintenant Ndeko Shadar le secrétaire permanent PPRD a mandaté déjà ba représentant na ye na masolo comme basali biloko wana lui n'a rien à voir na kati makamona parce qu'il n'était pas là na kati makamona azalaki ka pona kotala comme observateur atala bato o yatingi bango ba délégué na ye masolo bazo solo ezali ndenge nini mais toyoki ka tango batangi bandeko kuna o ba bengani bango vraiment bandeko na ba bengani bango no côté una bengana gite ba bengani bango vraiment côté na bengana gite po yende muto atindaki koto kuna ba bengani bango nazo pesa information de Kopol oui c'est ndeko Kabuya ndeko Kabund ba bengani bango na ndeko Vidi merci ba bengani bango parce que façon na bango ya kotambusa biso to bandai ko déplorer chaque fois que mwana mboka Félix président de la République luka ba collaborateur bien ko ba ko pesa makanzi malamu. Mais les collaborateurs, les étudiants, ils ont passé. Les étudiants de Banane. Oui, bien, quand on a combattu des cours, nous avons une polémique. Au moins, les étudiants, ils ont tenté de faire un conseil. Parce que les étudiants, Maël. Pour lobby, Maël wana a exploité. Mais tant que les étudiants, ils ont vraiment tenté de faire un conseil. Il y a un conseil qui est
que non il faut que ba conseiller au bazali un peu mûr au ba yebi pe politique bazam vraiment makasi et permettre que ba pe sakayi ba conseil à malamu pour écolo et que de liboso en tout cas maloba na biso pe ba mbela na biso to bengaki c'est-à-dire ba appel na biso to sengaki na mokonza mboka chef de l'état ayokeli biso vraiment coup de chapeau na mokonza mboka est-ce que maître Bazin comment na makambo déjà changement ya ba leader il y a deux familles politiques wana nde va changer bango est-ce qu'à venir ya coalition na bino pende kwa buti na quelque chose de ça oui, déjà ba konzi na bango ba confiance na bato ba otinda te ba longoli ti ba aussi la coalition Kabila na Félix bango ba ne ba développement na bango mamunga na olobawa na yepo na ko convaincre ndeko na ngayo ya face te ya PPRD parce que ye bango basi ba message déjà na mabe makasi azali bato moko ezali yete akolo bazali sous la malédiction ya peuple congolais à l'obin de côté bande quoi FCC en général bazali sous malédiction ya peuple congolais peuple a maudit ça déjà bango ne bazawana ce sont les gens au peuple a maudit ça déjà donc bango batambola ne batambola ka bongo batambola ka na sous la malédiction ya peuple congolais pourquoi parce que souffrance au peuple lo azali ko endurer c'est FCC qui est à la base tout ça moi groupe ya bato bafanda ki balobi nous sommes là pour détruire uniquement la République démocratique du Congo na ba richesse nango au détriment ya nini ya camp politique na bango baye na pouvoir mwana nkasi tata mwasi y compris na babone na bao basali la bango ba toilette makamunga na oloba ezobima na bambebote ezobima na fin fort ya motema na ngai lelo ayebisa biso Chadari professeur oui professeur à l'époque nini il y a 18 ans il y a Joseph Kabila na pouvoir Némi professeur il y a 18 ans ya Kabila na pouvoir Ninaku professeur il y a 18 ans ya Kabila na pouvoir na okutu ndeko kamba récemment oleki a lobino yende moto asala kete no azwa diplôme na ya licence ya Ngoïka Sange pe na rappeler na bato akoma assistant baloba nayoka balobi azaka assistant so na université soki ya Mbujimai akenda pe kuna ko prêter serment so yoka donc non mais ngana lobaka soki to continuer ko fana na bandeko boye c'est ça grâce à Félix na kayebisa biso bodoser sinon bato ya biso to vivre na bango très bien baza bato vivre na bango te biso tout ba congolais Rwanda zawate donc il faut nous sommes obligés de vivre ensemble pour tout luka bonheur pena Congo na biso ki liboso bato basala ki mabe baza sincère bongo na motema kozonga na nzela likambo ya Ngoïka Sange nozo banana yo to moni bilo ne libanda il y a d'autres personnes babilo pango wana Ngoïka Sange a defara mbongo nani Gabriel Mokia a defara mbongo na banque na moment mo boye et puis banque eteka lopango après avoir koteka nde soki nana sombaka nde Ngoïka Sange ko somba c'est quoi le problème lelo to moni bilo Ngoïka Sange banda bato belé ba sepeli nango c'est quoi le problème ndeko Paul na yoki olobi to ya biso nyonso ba congolais to koki kolimbisana est-ce que bandeko FCC basi basenga déjà na ba congolais bolimbisi yo yazali a kopesa réponse atika lo senga bolimbisi te tango lobi makambo Ngoïka Sange ba bengani na ndako mais congolais sengeli amone keno maingana akoloba na kokosa te je ne suis pas venu pour na ko plaire bino bana poto pour na ko plaire bandeko ba na intérieur na émission tozali ko salo mais je suis venu dire uniquement la vérité pour preuve ndeko Gabriel Mokia oyo makambo lobi ya lopango ndeko Paul Tusuwa yo zali mopanzi sango na kati ya vila Kisasa wa papa balandaka yo Ngoïka Sange lelo ezalaka alali ko subir comportement na bango ya mabe ya régime à 18 ans na bango na mukandawa ya ndeko Lume ya Dumaleki oyo azali ko reconnaître Gabriel Mokia lopango oyo ya ye mukanda ya le 12 juin 2018 azali ko pesa na ba numéro ya mapango numéro 35 36 33 43 38 01 10 30 ya commune ya Gombe na ba numéro ya folio ya ba certificat d'arrondissement ya Gabriel Mokia mapango na ye o ya Zoali mukanda ezali ko loba boye merci mukanda kotangela biso ba numéro te monsieur le conservateur les biens immobiliers replis ci-dessous viennent
d'être restitué à son propriétaire, M. Gabriel Mokia Mandembo, qui me lit en copie sur pied des arrêts RC 2742 de la Cour suprême de justice rendus en date du 31 mai 2018. Il s'agit, parcelle 35-36, c'est bon. volume papa, Mukanda yango signé par Lumé Yadoumaleki. Voilà. La date, il y a le 12 juin 2018. Voilà. Pour la koyebisa que non, Moki Azalaki déjà. Ndérogi Azela Silisa. Lumé Yanda Zalaki ministre et affaires foncières dans Ngonga Oyo. Mokonja ba Yende conservateur. Azali Kokomela, monsieur le conservateur des titres immobiliers à circonscription à Ville à Gombe. Pour la yebisa non, a retourné monsieur Gabriel Moki a averti à barré au Ezalaki rendu par Cour suprême de justice dans l'état l'élo actuellement pour déclassation. Très bien, très bien. Alors, d'après eux, Zela. Zela, wana data yo loba. Siko dans tout ça. Les autres robins ont commis état de droit parce que tout le monde a bandé, on a PPD, tout le monde décrit, parce que crier plutôt que non, il commis acharnement contre l'individu en Goïka Sanj, il commis acharnement contre Batunion sur Bagéré pendant 18 ans, il commis état de droit, il commis règlement de compte. Le Paul Toussou a eu Goïka Sanj, c'est un Goïka Sanj, le on ne peut reprocher. Na bête la histoire, vite là, qu'est-ce que Bato Kabila va faire la Mikolo? Bah, il est bien que nous pour saluer le pouvoir et Tshisekedi, il faut faire comment utiliser Bandeko na bango baluba. Goïkasa ina mitan a comme champion ya télévision, a comme champion ya radio moko ezali en place ya wesala ka ba eko ebele. Ba interview elaye Top Congo. Top Congo. Eye tout ça na logique nini? Sengeli communauté nationale internationale va comprendre que non bande kone atiseke du peuple ya village balingi était il faut ba saluer pouvoir naïe né moningo ikasa ya comme objet ya FCC ba exploiter yé c'est ça l'objectif. Et loko ya ba mission na ndako za acharnement te za politique te et à lopango bato qui construit pour autrui construit pour autrui qui achète mal paye double ya mulu ya malonga esengeli ya sala ne ninge balongoli ya benga moki ya vie ninge ya boye a dépassé qui ma million et belé pour na kotonga ba piscine ba toilette malamu mais zongi silanga lar nanga zo parcelle na yo mais ya santé te omoni ningo komi libanda Très bien. ba mususu pe azana venir à justice c'est ko traquer justice a récupérer le pango Réaction na yo. Mutuna autour les athées mais. Paul na ganisi au pesanga même Vas-y. Bazolanda biso. Na banda liboso na oya uti kushite. Otuna kiye mutuna awa pona ndeko mokia na lopango oyo ndeko ngoika sandaza na kati. Est-ce que ndeko baza pesi réponse na mutuna wana? Je crois pas qu'il a pesi ata mutuna, a pesi réponse était. Mutuna tuna kiye. Parce que ba yebisio clairement ndeko moko a intervenir qui pona ko pesa information. So vous avez une information te ndeko baza luka information pas pesa information au défendre te parce que vous allez avocat. Ba ko kipe ko consulter yo na dossier moko boui. Mais si vous avez trouvé que non, yo oza déjà avocat, mais ozoye ba ko ko pesa ba élément où ils allaient clarté na dossier, ils allaient moi passe pour na bino ba juriste. Ndeko mokia azali na nyongo. Ba ici clairement azali na nyongo ya banque moko ya place. Nyongo wana zoaka na banque azalaki capable te mais a hypothéquer parcelle na yoana. A hypothéquer yango pour dire que mbongo nga na zuya nyongo. Na kosala nango ba faire et na kobana kozongisa yango kino na kosilisa nyongo wana nyonso. Mais ndeko mokia a eu possibilité ya kofuta nyongo wana te. Banque a trouvé bon que par rapport à ba délai ou bien ba date o ya pesa ki po afuta ba mbongo nyonso to ya zwaki comme a pesa ki gage na eloko oyo parcelle to moni ke ba date wana eleki. Banque a sala kini. Banque a saisir justice pour dire que voilà un peu na pesa ki monsieur X ou monsieur Mokia otozotanga tozolo ba disola monsieur Mokia na pesa ki mbongo mais a honorer ba contrat au biso to sala ki na été. Voilà un peu ngai na komi na possibilité ya ko teka lopango wana pona zwa mbongo na ngai. Wana version FCC. Version FCC mais version réelle. Version vraie.
yango wana donc justice balettre oyo azotanga yango wana te. ok donc justice ndenge batranché likambo wana bana information te justice non sikoyo bamakambo basali justice nano atranché problème te ebo nana kebimisa bango na ndako mais oyoki yango bien police judiciaire akei kuna ake na mandat ake adeguerpir ye na kati ya lopango bandi kobimisa biloko na ye sans mandat moko boyo bapesi keno procureur asigné document wapi document ya procureur nasengaki ndeko baze azali na babiloko nyonso na telefone na ye wana apresente nga document oyo procureur akomi alobi ke ndeko Ngoïka Sandji azalaki na procès boyeboyeboye oyo yaengagaki ye na ndeko moki mpona parcelle aperdaki procès wana document na yango oyo il faut présenter yango no ndeko Ngoïka Sandji alobi clairement nazali na badocument nyonso oyo ezopesanga pouvoir na ya lopango wana j'ai tous les documents. Pourquoi okokende koloba likambo oyo ezali na nzela te ndeko Bazin s'il vous plaît mekama moke ozonga na nzela omeka koexplike bato eloko nini ezali kobetaka lisolo te oye obandi kobeta discours po bato bayoka batire attention balobaki eloko nini ndeko Bazin azoloba wana mais siko acte wana comme olobi version ya justice ndenge batranché likambo eza d'après bino non justice a tranché na note ndeko Paul nazobeta sete na place wana bon siko ndenge babimise na lopango wana eza état de droit illégal oyo nyonso bazosala wana c'est illégal ezali même pas état de droit wana bino FCC boboya état de droit biso FCC te congolais nyonso soki basali likambo ndeko pona lelo esalami na ndeko Ngoïka Sandji lobi ndeko osala na yo ndeko Paul mais soki ozali na droit na yo ndeko Ngoïka Sandji alobi je me réserve na nyonso mais na saisir justice po azongisa ngai na badroit na ngai. Bon kasi ndenge pe mokia akendo saisir justice bazongisa na badroit na ye. Non. Vous savez le problème c'est quoi? Depuis l'événement ya ndeko Félix bandeko nyonso wana bakomi koluka attachement pour que bazo ba soutien moko na sima ya ndeko Félix. Ça se passe que bino nyokola yi bango. Non, to preuve. Ndeko mokia preuve année. Kanganga mamalo preuve ngwana. Bima ok na veni na nini na au commandement. Sorti na coin au commandement. Tala kaka na kati wana okosala lecture. Lopango na parcelle ezaka nani? Yana. Ya ndeko mokia. Okoma kaka wana tala ba biloko yo soki nde basali wana nde okosala okointerpréter. Ah po ba chef photo ya Félix. Ba chef photo non, tala eloko nini za na kati wana. Parti politique. Ah voilà. C'est ça eloko tozoboya yango. Oh, bon soit c'est le parti politique za mabe. Ezali mabe te, mais ko ça la parti politique te ke po bozala wana po bana ko manipuler justice. Justice ezali indépendant. Donc bino bano manipuler, FCC bano manipuler justice te. Parce que to bana ko manipuler justice. Makambo ebele oyo zoloba ndeko Paul. To bosana kama solo mboka yo te. Tovandi ya bandeko bazoloba kaka 18 alobaki likambo moko wana na zongela yemo muke alobi ke bango bakoki kovanda na bandeko FCC. Sali bandeko FCC nde ba demo. Bandeko balisi faire. O bazali na mikila bon bandeko akashi nde ba ange. Oyo bavanda kana nzambe. Mais c'est dommage. Na ba propos abongo ndeko koleka na plateau akene koloba ngo wana. Au contraire bandeko FCC baloba bango basala ba discours plusieurs fois. Nazo rappeler ndeko Bazin vandiao. Balobi ke biso toteki Congo. Mais Congo biso totekaka lelo isongi nana ke ko retirer Congo ngo ndeko Félix. Lelo guerre ezali na mettre Bazin non nazo yebisa ba vérité que non bande kwa FCC biso bande kwa FCC quand même tozali na moi élégance moko boya bien oyo ke non ezo permettre bino ke tozala na bino parce que ndeko Paul retenir on a olobana yo okoki kolanda na télévision ya bitando bike partout okoyoka ndeko nyonso ya kashi oyo akoleka ou proche ya kashi ou ya IDPS attaque na yeka na FCC PPRD mais c'est difficile au monde ndeko moko ya PPRD aye aya ko s'engager débat moko sur cash sur IDPS c'est quoi ba reprocher bino ni na bataki wana c'est ça la question d'abord de poser autour na bango parce que ndeko PPRD muto aki na pouvoir bonnement ma ponomi l'équipe PPRD muto organiser l'élection. Donc FCC en général to organiser l'élection. Élection wana esali ke ndeko Félix po azalelo na pouvoir nde ebimisa ye. Ba voter peuple a payé confiance. Mais côté mususu peuple kaka moko ya pesi ndeko Félix confiance, peuple wana tourner pesi sous confiance na ndeko Joseph Kabila. A payé majorité oui, a payé majorité na institution nyonso.
Oh, que bango bazu chance wana. Très bien de Mais il Roger. fallait bazala quand même reconnaissant. Il y a qu'on reconnaître que ceux qui biso tozali la majorité, biso tozui président de la République, bandeko oh pe bazu majorité, biso il faut na bango to travailler ensemble. Coalition et ko vana nebo coalition ezali te que non, coalition wana ezali na sentiment ya mutu moko ndenge ndeko kutai koloba. Non. Coalition ezali nde constitution de mutu pesi coalition pouvoir. De coalition auto zali nango lelo FCC cash. Constitution constitution de les mutu pesi pouvoir. et pesi que non coalition ezala. Donc pour deux forces basangani basali force moko po ba gérer mboka pe mboka kende liboso. Très bien. Mais bandeko ya te na chité na zo chité wana. 2 secondes. Bandeko ya cash esengé na bango malamu. Ba tirer leçon moko. Que bandeko oyo kuna soki bango bazomona ke no biso tozali ba démo. Bango baza ba ange. Bango ba transformer biso to koma ba to longwa ba démo oneli biso tozali. Merci. To koma ba to malamu. Mais soki ezali bongo te, nga nazo considérer que bango nde baza ba démo, biso nde toza ba ange. Po biso tolingi mabete, biso tolingi ke mboka ekende liboso. Amen. Ndeko. Réaction rapidement parce que ça pose un problème maintenant. Hein? Oyo qui est, na besoin que tout le monde tourne. Amonyo Salobi, il est dans le vent. Nazali ko rappeler que na dossier à Gabriel Mokia, justice na Mikanda Lumeya apesi numéro ya dossier RC 2742 devant cour de cassation. Jugement ezali. Na rappeler yo lisoso ndeko nanga ezali. Ozali na belema te mais ozozongela biso ka lettre ya tango yo lobi nga nazali kimia te. Mais c'est état to bana ozonga kaka na likambo. Tu dois évoluer rapidement ndeko. Nayebisa yo pourquoi na lettre wana zotanga lettre wana ezali no fondé. Nayebisa yo pourquoi na oyo c'est bino ndenge boza wana boza sous la malédiction du peuple congolais. Bozo sala marche. Bozo sala marche. Va poser Némi question en rapport avec marche ou vendre au sala pour na institution. Némi a izui à lobby à Fongoli munoko lobby non na tozali envoyé par 7 pays voisins. Yebisangai à part guerre ezana eselelo na Ituri. 7 pays yoko yebisa ba Congolo tala mikolo bano Sud Soudan zana kati ya mboka na biso territoire ni nazo occupé. Oko yebisa Congolo lobby Angola territoire ni nazo occupé na mboka na biso. Zambie territoire ni bando occupé ki territoire Lubamba na mususu basi bazongi déjà ba territoire guerre ezali na est yango nde biso nyonso to ko lutter mais bino lelo bolingi to bato babando kendo kufa lisusu na est pona bozo nyonso wana boloba non Tshisekedi alakaki mais Tshisekedi place bino bosalaki 18 ans ba rebelle ADF ba occupé Tshisekedi ayi na pouvoir pendant 5 mois à délocaliser bango tozo koyoka lelo société civile ya Beni ndeko bazela tezela sisa loba rapidement tozo on a débat société civile yeyo ya est bazali koloba ba atrocité ezali na est bato bazo continuer na kokufa mais bonne foi ya chef de l'état ezali ko se manifester 140 groupes d'armées kimia ezonga na kati ya mboka na 140 groupes d'armées ngana banda o déranger yo ndeko Joseph Kabila atiki combien bino bokomi nango combien lelo Kabila oyo faut même pas dire ça mon frère vas-y Ndeko Bazin to qui ne veut la fin bololo jour ni na mundo tozo qui ne veut la fin appauvrir ces pays bandeko peut-être yo lelo pas au lati ba vesa malamu ba cravate malamu ndeko na ngai ndeko oko glorifier Kabila passe place au Fani Malila beko beta yo mais mon cher ami moi ton frère je souffre na bandeko na biso ba mususu lelo ba rapport ezali ndeko soko lobi biloko wana okobimate tozana ba rapport bazoluba pe ya ndeko Félix quelques mois na pouvoir. Merci. Faut même pas dire ça, oui. Merci beaucoup. Il y a des choses. Tozana lisolo amende. Merci. Non, il y a des babiloko ba détournement on a ko même pas. OK, merci. Merci Ndeko Bazin. Ndeko JR s'il vous plaît. Alors Ndeko Mende. Ba propos na ye et puis si ba Ndeko ya cash force ya koloba kino réellement justice na biso, on avait des magistrats, ya PPRD. On avait des procureurs, on avait bato cash bazui makas ya roloba kolika na télévision. Ndeko Bazin. Qu'est-ce qui ne va pas? Bozo sepela lelo. To banana yena. Ndeko nangai Paul Tusuwa nazali moya isengo na pokwa lelo. Namona ndeko nanga PPRD en face pona yebisa ye a transmettre ba félicitations nangai et pas ndeko Lambert Mende au Malanga. Félicitations ndeko Lambert Mende. Ya nini? Ko sekate ndeko. Ya nini? Mende par rapport à nini? Lambert Mende honorable.
Félicitations. Otetelaki Mafumbe. Félicitations, vous avez vraiment vrai Otetelaki Mafumbe. L'homme de verbe facile. Ndeko nangai na félicité yo pourquoi? Parce qu'on comprend de yo moko que non. On continue na logique ya bato ya FCCT ko banda ko bebisa mboka na biso. Sengeli Congo ekende liboso, pouvoir judiciaire eza na par nango, législatif par nango, exécutif par nango. Nde o dénoncer pour na kolobe que non 5 juges bazalaki pro Kabila et puis Kabila bengi yo assommé yo po lobi non ning Kabila assommé nga boinga pena ke assommé ndeko wana et puis elaki na volonté na bino mibale nde bozu élément wana bochangu na ba réseaux sociaux yango na féliciter bino mais congolais sengeli a comprendre que non biloko biso le reprocher na ndeko Joseph Kabila et qui a transformé que justice et comment que justice ya bandeko moko boye ya famille politique na bango ndeko Mende a dévoilé bango. Félicitations à Lambert Mende, le président de la République, Mokonzi, chef de l'État, Gara Fachi. Mende a révélé yo mais yonde olongo la biso ba mususu batika place wana parce que bazaki na plan machiavélique. Bazaki na plan machiavélique pour na Congo, pour na yote parce que yo za na kicha bongwende na yo wana nde biso ba totiaki yo. Mais biso ba gardien du temple maître Bazin to continuer à surveiller pour na ite bango. Ba baza sous malédiction. Malédiction wana ba no dévoiler. La vérité n'egezo kobima. Mususu pesa iko ya bozela petit à petit. Na ba parti mususu zo rejoindre cash kalaté ba outi FCC. Baya place vérité ezali tout biso ko refouler ba moti. Très bien. Ndeko langa JR. Mende apesi ba ndeko cash biscuit. Ndeko Paul na ko répondre na mutuna ya ndeko Mende menalina na zonga mambo ndeko Bazin. Pour dire ndeko Bazin que malédiction ezalandi côté na bango. Côté FCC malédiction ezalandi. Preuve année. Ba marche l'équipe combien de marches? 3 marches. Il y a ba force politique en mboka na biso. De bino ele. Preuve année. Marche ya bandeko ya Lamuka. Batamboli mwana mboka Jean-Pierre Bemba tamboli. Mutu moko abukani te. Mutu akufi te. Non marche ya wote. Te na rappeler pour la malédiction. Bien. Tu sais Biso bandeko ya FCC. Tout ça li marche na biso. Marche est à 3 km. Marche à, non, même 2 km. Bon, batambola qui a combien de kilomètres? Bon, banda changu. Non, batambola qui banda changu te. Ndeko, marche banda na 10e mairie. Naza te mona fana na mona limité. C'est bon. OK. Batamboli marche, biso tamboli marche na biso, c'était bien passé. Kimia pour tous abana nzambe, tous am maudité. Mais tala bandeko baza maudit, bazali maudit, malédiction vendre la bango. Voilà cash. Oui, précisément IDPS. Il est baza maudit. Baza maudit. Ils ont engagé. Oui, je vous dis, baza maudit. OK. Malédiction landi bango ti place bazali. Et koti confusion entre moi na mboka Kakonde na bandeko na ba responsable ya parti politique na bango o toyebi. Ndeko Kabuya na ndeko Kaboun. Ba senga ki kutu keno a démissionner. Mais ba étouffé loko wana. Mais bino na FCC na bosenga ta ministre na bino mota démissionner. So senga te a démissionner te parce que au moins kino bozoba. Place au malédiction ezali batambola bongo. Et sali ke ba bomi bato. Ndeko ba bomi tina policier agent de l'ordre bandeko yo. Est-ce que place ni malédiction ezalaka? Place au malédiction biso to tikala ko sala loko na te. Marche moko te ya biso oyo komona ke to beta policier to bomaye. Ndeko j'ai des preuves. Mais bondo boma bato. To boma ka bato te. Biso marche na biso to tikala ko boma bato te. Wane lobio. Oui, nazo lobango et puis nazo assumer ma responsabilité na nyonso. Marche na biso moko te. Marche na biso moko te to tikala ko boma bato. Mais bandeko baze marche na bango nyonso. Depuis 1990 naza mobotama ya Kinshasa. Na koli na sali makambo nyonso awa na Kinshasa. Na yebi ko banda na papa na biso Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nyonso na période ya Maréchal Mobutu. Ezaki ka makila na makila. Très bien. Comme mesana makila, makila zo sopana kaka. Na chité wana pour dire que malédiction ezali pa na bango. Na FCC malédiction ezali te cash na IDPS na pas lango. Biso to na problème wana. Dirige bien. Ça pe na makila na boko na biso te. Bobo mate. Sans tâche. N'ai jamais trahi le Congo. Tokota n'a jamais trahi Raïs. Non, n'ai jamais trahi le Congo, n'ai jamais trahi Raïs azali congolais non? Oui. T'es na Baxika. Oui. Toko trahi pe Raïs te. Ah OK. Là c'est bien. Tokoti na lisolo ya mona mboka Mende o Malanga. Mona mboka Mende o Malanga mutu ya mayele ya bososoli. Tobwanya.
na sepeli soki ndeko bazin lelo ya kobima na etandolike mpona kokumisa mwana mboka mende, c'est-à-dire bapesi biso raison na nyonso biso tobanda ekoloba ke mwana mboka mende azali mutu ya mayele ya bososoli. Et puis alobi eloko moko te ndeko bazin lelo oyo ozali bien informé ndenge ovandi wana ke ba audio nyonso balekisaki oyo elekaki oyo ndeko wana alekaki mwana mboka mende alobi yango clairement ke ndeko wana asalaki biloko wana par rapport ya ndenge aperdaki na élection. Il était candidat na législatif national mais il a perdu. Comme aperdaki na élection wana a se ressaisir na noté azali un peu déséquilibré et sali ke abimisa asala ba propos moko oyo ezo engagé parti te comme yé tant que responsable ya parti ayei kopesa ordre ki bandeko wana il faut bazala sanctionner. Lelo ndeko baze akoka mwisanga ke ba juge bakomi ba juge misusu bazali ya FCC ba juge misusu bazali ya cash oyo tozali na mboka nini bana Congo, mboka nini oyo tokomi nango ba juge oyo tobengi bango bazuzi basambisi bakoma bato ya ba parti politique mais mboka ekotambola te, c'est-à-dire il faut zala mutu ya cash pour ozo avantage moko na justice to boyi biloko wana. Merci beaucoup. Démocratie elingi biloko wana tende ko baze, il faut rectifier un petit na bino par rapport à biloko ba juge. Juge moko te azalaka juge ya parti politique ou ya regroupement politique. Juge soka sa koti déjà na place na ye ya ki juge alongoi mutu ya parti politique fulani. C'est-à-dire bandeko oyo bazalaki na cour constitutionnelle yo yebi ndenge nini bakomaki na cour constitutionnelle. Le président de la République akotinda misato bandeko ya parlement bakotinda ba juge misato, conseil supérieur ya magistrature bakotinda ba juge misato. Donc nous ko lobanga ke conseil supérieur ya magistrature bango bazalaki nde bandeko ya FCC. Très bien. Ba juge wana bazali bandeko ya FCC. Merci beaucoup. Asengi na ndeko Paul ndeko bazin solola te nazo si ngai Paul pour transmettre message na rapport ngaso ina lobi ndeko bazin ko yokate. Mais yango na sengi à travers yo o meka ko transmettre message na ngai pa ndeko bazin po ndeko bazin azonga mo muke na mulongo. Très bien. Azali ya kutengama. Merci beaucoup Pepe de Viva. Viva Joseph Kabila Viva. Viva viva. Wana matapepa. Ndeko bazin liloba bokabwani. Na sepeli mingi na libiangi ya yo pona to partager na baimboka ba kolanda biso ba pesa pe ba point de vue na bango ba suggestion na bango ezali malamu pona ete Congo ekende liboso. Oya yenyo so lobeza malamu pour Congo ekende liboso. Te bande kwa PPRD ninge ba wana ba na eloko malamu te. Tango ya za ko se justifier Kabila PPRD viva na bango ezaki ya nini? Ya ba viva na bango ya mapango na biso. Ba mbongo na biso na ba banque. Wana ezaki nde viva na bango. Bana basa bato ba viva na bino. Donc wana ezaki viva na bino, donc c'est ça viva. Donc biso to yeba motema mawa nde lelo tozala na bino ndenge tozala na bino na ba plateau ya télévision mais ndenge boyo ko continuer ka boyo oye koyela bino ya ka nzambe da yebi. Très bien. Congolais ko préparer de bino na kati ya motema. Merci beaucoup maître Bazin ndeko lilo babo kaboni rapidement. Lilo babo kaboni rapidement na lobi kaka ke nzambe azalaka injuste te. Nzambe azali juste. Bao ba kozala juste nzambe akozala na côté na bango. Bao ba kozala injuste nzambe akopinir bango. Wana bino to bango. Mais na lobi boyi ba oyo bakozala juste nzambe akozala na bango. Ba oyo bakozala injuste so ba lobi ke to salango po to monisa ba o misusu pasi nzambe akozala akotelemela bango. Donc bino pe on sala bango pasi kala. Biso to banai ko sala bango pasi te parce que to banai ko sala bango pasi to ninga to koma na étape to komi lelo te. Biso kutu to accepter que non to vanda to ndimi pe pouvoir na bango que non mwana mboka Félix azali président république mais bango batikala ka kondima ya biso te ndeko Paul na rappela ka iloko wana chaque fois ndeko Bazin bondima ya biso te ndeko Joseph Kabila na 18 ans obozolo ba wana ezaka 18 ans ya discours mais botikala kondima mokolo moko te ndeko Joseph Kabila azali président république démocratique du Congo. Merci beaucoup. C'est ça na pesi balandi ya émission nyonso mbote na pesi libota na nga mobimba mbote Joseph Kabila kobosa na te politique na ngai PPRD
na regroupement politique na biso FCC ba kambi nango ko banana likolo tina muto asuka na pesi bango mbote na pesi mama Olive Lembe oyo azali mama ya biso oyo azobatela ça c'est du PPRD non mama oyo azobatela président national na biso na pesi mbote place ya Zwami na pesi mwana mboka mutu ya mayele papa ya démocratie ya Congo démocratique les raïs Joseph Kabila Kabang. Merci. Négocier. Place azali ya yo yango wala mokonzi. Bon, yo pesi Félix Mbote. Te nga soki osenga nga napesa bato mbote Félix Ika. nakopesa mbote na bakongolais parce que bango nde baza basouverain na nyonso to tokosala nga nakota na dia lelo wana te o raïs nga nakota batomate peut-être ya batomate bapilipili nde ezali kolobela na congolais nde tozala vigilant mpo na mboka na biso eke liboso. Ok, état de droit, il faut à l'état de droit, justice et un règlement de compte pour na batute botika mpe bajournée tosala mosala na biso nzambe aza na bino elongo politicien yeba koza politicien parce qu'il y a le peuple qui existe soki peuple eza te okozala politicien te alors totalaka mpe mwa makambo mosusu bakonzi mosusu basala avant yo ovanda ozala ministre lelo avant ozala juge lelo avant ozala magistrat lelo eza na bato basala bien de fois koleka yo il faut se référer na bango. Alors bino baye obana bokonzi bondima peuple a souffrir te po bino bozala ra bien te. Merci beaucoup. Nzambe na lola bo s'abonner massivement. Je dis bien beau s'abonner massivement à la chaîne Abisso YouTube. Tokutani prochainement. Merci na invité na biso représentant Félix na représentant Joseph Kabila. Tokutani prochainement. Bana Congo to telema to lobela mboka Ole to suwa ko bimisa na poasa. Ba député to votaki bazo salarien. To kende na funa bazo salarien. Congo to lega na mwamba bazo salarien. To kende lukunga bazo salarien. Na baboko kuna bibembe bazo salarien. To tonga na changu bazo salarien. Ala kola ni molili bazo salarien. Kulu ne paye bazo salarien. Ala bolenga ni ba mama bazo salarien. Kola ni wape bazo salarien. Ouais, monde entier. Ça c'est le roi du phénomène qui subit. Bosenga biso trop. Ça là ngamo lo moko boy. Tinga nga vidéo anniversaire. Bangal pe sobe. La sengi bino lo moko. So bosali yango eza plaisir nanga. Biso nyonso to s'abonner na Bakinois Balobi TV. So bosali yango bo s'abonner biso tout. Na Bakinois Balobi TV. Eza lo kwa bopesinga ilo mona sengi bino. O nyonso to bosenga nga na opesa bino. Merci.